nakoli kya ete oyo tozali komona liboso na biso ezali bongo karte ya mokili. Soki tolandi na bokebi nyonso totali karte oyo na mokili, tokomona biloko moko ezali kotika biso mituna na mayele na biso ya bato. Elingi koloba, ba kontina mosusu ememi baninga nango ba kontina na moto na bango. Wana ezali kolakisa kilo oyo bandeko mosusu bazali kotia na vi ya bandeko na bango bato oyo nzamba tinda na mokili. Soki totali bokomona ete ndenge oyo balakisi biso karte wana, pe ndenge oyo baloba na biso ete Afrika azali bongo na forme ya mondoki, pe Afrika yango po bomona mondoki yango esengeli ebaluka na lolenge oyo. Soki yango ebaluki na lolenge oyo, nde wana tokomona ata kuna ba mai, tokomona ete mai nyonso ezali kouta na nord pe ezali kokita na sud. Kasi lolenge oyo bango balakisa karte oyo na mokili, mai ezali kouta na sud pe ezali komata na nord. Likambo wana etiki biso mituna na mayele na biso ya bato. Yango wana bato na mayele ya mboka, bato oyo bazali kopesa biso bwanya, bato oyo bazali kolakisa biso nzela, babendi biso mwa matoyi koloba ete bana bilenge bomeka kofungola miso, botala nano likambo na karte oyo ya mboto koto na makambo minene ya mokili. Biso tofungoli miso totali, tomoni yango ete esengeli na biso tobalusa karte oyo boye na mayele na biso, wana nde tokomona ndenge mai akouta na nord akiti na sud, akozala lisusu te auta na sud amata na nord. Yango oyo totiki pe na bino bolanda yango, botala na bokebi nyonso, botambusa mayele na bino, soki pe likambo oyo bino bokososola yango lolenge nini. Tolanda masolo oyo te na suka, ezali masolo ya bwanya ya ekolo Afrika. Bana mboka Kongo, tala eteni ya mabele nzambe ya pesa biso, mai yangoyo, nzamba pe zwami, tozali komona. Na kati ya mai apesi mbisi, apesi bilei, oyo toko kutana na yango na kati pe na kita. Na zamba pe lokola, ate nyama, ate mbuma, ate iloko na kulia, pona bana mboka. Kasi ekolo oyo ya biso ya solo ezali kokende na miso na bapaya biso tozali komona. Totali na mobu oyo tozali koloba ya koto moko na kamalibwa na tuku mibale na moko, wana mvuluzi kimbangu abundaka ye moko pe asuki na liwa. Pe na mobu koto moko na kamalibwa na tuku motoba na moko, ya solo Papa Lumumba alikaki na kobunda pe asuki na liwa. Etomoni misusu na mobu koto mibale na sambo, Cardinal Echo Bamongwabi ye pe atiki lisusu mokili, pamba te atelemeli bikambo ya mabele. Bongo kolandana na makambo nyonso ndenge tomoni, tozwi ndakisa.
esengeli na biso totia mayele liboke esika moko po tobunda tosikola o na biso ekolo mbisi yango yo na mai tokozwa yango